Bravo Média, l'excellence qui attire. On s'était focalisé na point ya péché. J'avais dit ceci aux gens. Zamba zanati na ya kotika yote. Zamba zana intérêt mon côté a koki kozwa les razo rejeté yo. Pourquoi je dis ça? La plupart ya batu oyo bakutana kana makambo ya makasi ba mi pepepe ba mbonge basuka kana langage wana. Prophète namoni zamba tikingai. Namoni zambe abwakisi ngai. Très souvent j'avais expliqué zamba tika kabisote. Bisonde to tika kanzambe. Tala d'abord lolenge Yesu atika trône likolo. Atika bokonzi likolo. Zambe wana andima ala tanzoto abotam na esika moko na bibwele abotam na esika ya salite akufa liwe ya soni ekoti ya nzube na mutu pasi nyonso amona kawana asengi mai bapesi vinaigre ba maltraite ye balongole bilamba na misu ya bato liwe ya soni Yesu akufaki ezalaki pona ngai na yo. Donc, bolingo yo ata papa na maman na yo, bakoki jamais kopesa yo te. Jésus c'est l'image de l'amour. L'amour infini. Bolingo ezanga debi, ezanga suka. C'est Jésus. Et vous pensez que muto ya talese biso bolingo ya bongo, azana raison moko, toazo gagner nini pour aya koboya yo. La plupart ya bato, bangonde batika nzambe na kokota na bikota kota kotambola na bitambola tambola c'est là que binonde botiki nzambe les zambazo tinda ba prophète ndenge tozo ya boy tozo ya pona ko rappeler mutu moko ke soki yonde otika ki nzambe oza na devoir ya kozongela nzambe wana oyebi esika otikela kiye ndeto to chaque point ya lisumu na émission oyo pour dire que péché nde salike bato ebele balongwa na présence ya Nzambe et l'air déjà yo zolongwa na présence na Nzambe automatiquement oza ko échouer. La Bible nous dit ceci: sans moi vous ne pouvez rien faire. Ça c'est Jésus qui parle. Alobi soki ngai bolongoli ngai na ba makambo na bino boko sala eloko moko ko simba izate. Et la plupart ya batulelo bazana besoin makambo bazo sala esimba bazana posa bakende liboso batonga ba immeuble bazana na mabala ya malonga bakende poto ba changer mituka bazana posa ya lipamboli mais bango na nzambe ya pesa ka lipamboli baza en bonne relation te. Comment vous allez le faire? Par quelle magie? Tu aimes la bénédiction mais tu n'aimes pas celui qui donne la bénédiction. C'est ça le problème avec l'église du Congo. Avec l'église corps du Christ. Nous avons aimé beaucoup les miracles. Nous avons aimé la bénédiction. Mais tozo bunda te. Ko bunda tout moment. Tozo lingate. Kozala en bonne relation. Na muto ya pesa kalipamboli. C'est ça notre problème. Les chrétiens dans des églises. Nous avons aimé la bénédiction. Nous avons aimé les miracles, nous avons aimé les témoignages, mais tozo bundate poto bongi se relation na oya pesa kalipamboli. Là, automatiquement, yeba ke ozo échoué. Kolinga lipamboli plus que muto ya pambola kate. Kolinga miracle plus que muto oyo asala ka miracle te. Pasteur moko ko sayote. Que makambo nyonso esala makayende mutu azaka miracle te. Miracle Yesu nde asala kayango. Lui pamboli nzambe nde apesa kayango. Et là on a besoin au pambolama, tu dois faire la première étape que tu dois passer, c'est d'abord chercher que relation na yo na mutu apesa ka lipamboli ezala ya malamu. On est convaincu que nazana vie à intimité na mutu wana, c'est là que il va te bénir, c'est automatique. C'est automatique. Dès que vous avez une bonne relation, vous pouvez gagner peu pamboli ou ya pesaka. Mais vouloir avoir beaucoup de bien, kobonga,
kopambolama et que oya pesa kali pamboli yona ye bozambo ne relation te, je te dis que c'est impossible. Landa émission oyo nazolo belande yo lelo tozo tanga mukanda moko na ko senga d'ailleurs yo moko nanda ko tanga par rapport ya temps message na biso eza na mukanda ya 2 Rois chapitre 6 au bandi na premier verset ozokita 2 Rois au bandi na premier verset ozokita par rapport ya message ya lelo landanga très bien nazana besoin zamba lobela libota na ye et ce n'est pas au hasard que zamba permettre Hollande prophète Paulin na moment oyo bisika nyonso bozolanda message oyo nazo senga bovanda na kimia zamba zana besoin alobela bino sikoyo mukanda ototangi ezo kota na kati na thème oyo tozo développer sikoyo la prophétie et la conscience. Donc prophétie na conscience makambo mibale. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible zoloba na mukanda ya 2 Rois chapitre 6 kobanda na premier verset. Eza na groupe ya bandeko moko. Bandeko yo bazalaki na esika bazo vanda. Mais esika wana ekomaki muke. Le esika ekomi muke. Bazwaki sikoyo likanisiake esengeli bakomisa esika wana munene. Et pour basela yango, il faut bakende na Jourdain. Zinga zinga bakata banzete baya kotonga ndako ekoma munene. Mais l'air bakei moko na bango abungisaki epasola ya bato lichette pendant que azo kata nzete epasola ebimie na maboko e balukiti ekwei na Jourdain na mai et na groupe na bango bino bato boza na Bible na lobi 2 Rois chapitre 6 premier verset banda kokita olanda makambo na zolopo na groupe na bango bazalaki na prophète Élisée la repasola ekwei na mai nde révélation ebima frère akimi mbangu ti epa ya Élisée abandi kolela epa ya Élisée alobi papa Élisée prophète de Dieu ti toyaki po tokata nzete tokende kosala ndako ngai na defaki epasola ya batu mais ti nazo kata nzete awa epasola yango ekwei ngai ekititi na Jourdain na sinamai mutu ayoki culpabilité landie esimbie elatie nakokende koyebisa kolo machete ndengeni lichette oyo ekwei wana azolela epa ya prophète lichette oyo nakwei sinamai ezalaki ya ngai te ezalaki ya batu na defaki le razolela epa ya Élisée Élisée atali likolo atali na se atali mwana mobali azolenga po azobanga ke kolo lichette oyo le na kozonga kaka ndako na yebisi ke lichette ekwei ebungi naza deja na ngambo nalela epa ya musali na Nzambe lokola za place oyo apesa ngai solution si possible kolela frère oyo azolela epa ya Élisée Élisée a besoin à ça miracle apesa ye solution mais l'andande ngeli solution okende Élisée azo yebisa ye boy ok nalingi na sala miracle ozwa lichette oyo kweyaki na mai po kolo nango tungisa yote mais landa message prophète Élisée un grand prophète oyo azwaka double portion epai ya Eli azoloba na frère oyo azobluka lichette frère oyo abungisaki deja lichette abungisi pastoral ya bato mais l'air azoluka nzamba sala miracle na canal ya prophète Élisée
prophète Élisée azalaki prophète oyo amonaka makambo nyonso mais azozongisa frère oyo na kati na responsabilité na ye azoloba na ye tokende olakisa ngai esika lichette wana ekweyelaki landa message oyo très bien zamba linga lobela yo. Élisée était un prophète, oui. Un grand homme de Dieu, oui. Mais azolo bana frère. Yonde ozaki na lichette na maboko. Yonde obanda iko kata nzete na e pasteur ya bato de faki. Lokule koi na mai et que oza na besoin ya miracle, ngai miracle ezaleo. Naza na nzambe na ngai. Mais yonde yo muto kata ki nzete, mais manga etina esika oyo nzete kwele lichette et kwele ki na mai, moi je vais faire le miracle. L'herbe kenda kati na esika wana, muto abungisa ki lichette. Nde ayeba ki esika ezindela ki na mai. L'herbe amemi prophète Élisée azolanda yesim. Bazokende ye liboso. Il a retrouvé l'endroit. Nde yebisi musali na Nzambe, l'herbe na yaki na bana ko kata nzete oyo omoni nzete oyo OK na telema ki da position oyo ti nazo kata mbala moko na sutuki lichette kwei na mai ekotela ki au avec précision ayebi esika eloko azoluka ekweyelaki azoloba na mutu na Nzambe na telema ki na position oyo leur nazo kata nzete oyo omoni awa nde lichette ponyoki na maboko ekwei na mai me ezindelaki a partir ya awa Élisée alobi OK asambeli Nzambe na ye azwika mwa baton mwa nzete ya kokauka achie na mai esika balakisaki ye na muto ya koesaki lichette na kotia kaka nzete na mai miracle salema libende oyo ekweyaki na mai emataki na nguya na Nzambe bakamati epasola ya bato oyo ekomuna na sima ya prière ya Élisée akamati yango apesi kolo epasola. Je veux dire quoi? Bana na Nzambe ebele lelo bato ebele bazo échouer na vie. Rien ne marche dans ta vie. Nyonso eza mécanique. Blocage partout, échec. Mobali sokaye aki. Pasi oyo elatio lelo. Souffrance oyo zanango lelo letozolo ba. Rien ne marche. Naza na besoin nazongisa mutu moko na conscience na yo. Otambola ndenge nini na Nzambe. Et cause de la otikela Nzambe wapi. Tende ozo nyokwama, ozo souffrir mon frère. Soki oza mutu ozolanda message oyo. Bunda ovanda na salon, obende déjà image. Oyeba nini e cause de la osala ya mabe, oye sala ke lelo yo komi na gauche, Nzambe za na droite. Otambwise vi na yo ndenge nini. Boza na besoin Nzambe sala miracle. Mais Nzambe za pe na besoin ya kozongisa na conscience na yo. Shit na yo ebanda depuis boza na mwana mwasi wana. Kaka mukolo obima na ye, oyebi kaka nzoto na ye, nyonso ya vi na yo ekangama tilelo. Depuis kaka obima na mwana mobali wana, on dira azaki sirene moko batinda kaka po kazwa vi na yo. Kobima kaka obima na ye. Koyeba kaka oyeba nzoto na ye, nde sika pasi na yo ebandela. Mais pourquoi yo yebi makambo yo me ovandi na kimia? Pourquoi oyebi makambo yo me ovandi na kimia? Conscience na yo eza ko reprocher loko mokote. Ti makambo ezo kufa. Mituka nyonso ezali kola mabanga. Ndako ya 3 chambres salon wanda ko futa babenga na yo. Ozongi siko na ndako ya chambre salon. Et ozo sentir que vie est comme mécanique, rien ne marche. Mais au vandikak. Tu peux agir comme ses serviteurs. Akenda ko luka solution ye pa ya musali na Nzambe, mais ayebisi ke ngai nde na kenda ki na lichette. Lere nazo kata nzete na telemela kia. Nde lichette o nazo luka ye pa na yo. E ponyoki e koti na mai ezindela kiao. Bosunga bavi na binwe bonga. Yo vandi ozo nyoko malelo makamuno sozo beba mais obosani mu esika okende kunyata.
L'air oza na internat. Nini osala. L'air oza na université. Obimana mobile ya bato. Et puis kolo mobile oyo akanga ba message na yo. Abengo na téléphone, aloba na yo kobonga te. Obosani yango. Et ozo remarquer que maloba na bango lelo ezola tanzoto na vie na yo. Ozala kama mali kelemba na kingabwa. L'air basangisa mbongo ya batu nyonso ba pesi yo po pesa moto akoli. Okamata bisaka butu na ine. Obima okima batu na likelemba na kingabo okende ti na mitendi. Okende ti na kimbwala na pompage. Olobi nani akomona ngai. Mais l'air okenda sima na yo batu bazola kila yo mabe. Ba kolombongo nyonso basangana. Babeta maputa na se bazolo kayo. Bazobi bisa maloba ya mabe ya pasi. Kote okenda mbongo esila lelo maladi eza na nzoto. Makambo ozo simba te. Ozo vanda kaka ozo kanga motema. Oyebi te esika vie kwayela. Vie kwayela ko banda kaka obima na mwasi ya bato. Oza na vie ya kindumba. Masturbation ozo tika te. Oza na vie moko ya milangwa. Avortement ozo sala tongo midi pe poko. Et koki jamais kolobelo quelque chose c'était. Ozo kanga motema vi na yo nyonso ozo kauka vi ozo sila. Ozo kanga motema. Na ya kwa rappeler mutu moko na moma oyo. Nini ekoza la osala ya mabe. Oyo esali ke yo na nzambe bokabona. Parce que l'air ozala ki na nzambe vi na yo ezala ki boyete. Otambwisa vi na yo ndengeni. Prophète Elisa yebisaka frère oyo. Yonde oluka lishet mais obungi stela yango wapi. Ma sœur, libala ozoluka. Musala ozoluka mon frère. Via esengo, je peux te poser une question comme un prophète de ta vie. Otambola ndengenini. Okwayisela vie na yo wapi. Ayez le courage. Il y a qu'à se ressaisir rapidement, ou se ressaisir un peu rapidement. Oyebake, depuis kakana bimana mwasiwana, makamunanga nyonso ebeba. Nake ne pas bastali na nzambe na fongwama. Kolinga veste na gravate tezo kosayo. Bible ezola bake na man azalaki mokonzi ya basoda. Na veste na ba gravate. Le raza na parade na teni ya ba généraux. Na ba galon ya ba généraux na mapeka. Mais na se ya teni aman azo souffrir, na man plutôt azo souffrir. Na man azo nyokoma, azana maladie ya lèpre. Poso nyonso ezo pola, lèpre eza maladie oye simbaka poso ya mutu. Lèpre eza na se ya teni, bien qu'aza général, mais azana lèpre. Kosta la bonne figure te, ya kote sa batu ke o vi na yo eza bien, alors yo moko yebi ke vi eza bien te. Naman azalaki mokonzi ya mapinga, un général, ya armée, un officier supérieur, mais altazola tateni, na bagalo ya ba généraux, azalaki na maladie, na se ya teni, le prezo tungisaye, posonaye zo pola, ti amiki tisa, akende koluka Élysée, poazo wa lobiko na Jourdain, ma sœur kolanda kitoko te. Miroir na ndenge bazo dessiner na elongi na ba rouge à lèvres eko sa yote. Soko yebi keza na quelque chose au sala ya mabe. Et depuis obima na mwasi wana mobali ya batu, mwasi ya batu. Depuis Australie kamwa na vi na yo beba, luka basali na nzambe. Obongisa na nzambe makambo ko simba. Kontra lokola yo moko zando ki avine ozo milokate. Ebele bozo bwaka moto bandoki bakufa tata mwasi. D'ailleurs, je vais vous dire, prière ya ba moto na église et bebisi makambo ebele. Parce que la plupart ya batu bo sali mabe na nzambe. Nzambe a rejeté bino, ndenge a rejeté ki Saül. Mais au lieu bo s'humilier, bo zonga bo se repentir. Bo lo na nzambe ke papa biso nde totambola ki mabe. Kosi kolukando ki ya famille te ler yo bimakana mibali ya batu ndoki azalaka ler yo zo bana basi ya batu tata mwasi azalaki siko ler les gens zamba rejeter yo lelo vi na yo comme mécanique pas ekoti nyonso bozozo sikoyo bozo chana mitu ya bakoko na banoko na batata mwasi ne baza bandoki ah bon
Yo lero ozo se comporter mabe wana, ozo sala kindumba tongo midi pourquoi ndoki azala kite. Ozo sida lelo, sida ya famille te. Eza sida ya famille te. Eza sida ya kindoki te. Eza sida normal. Na mukili oyo maladi ya sida ezalaka. Oko tombe pe na mutu azana yango, okeko kushie na ye, okozwa sida. Tika makambo ya kantuka na famille na biso mutu okufa maladi ya sida azate. Na famille na bino mutu okufa sida azate parce que pe na famille na bino mutu asala kindumba na niveau na yo azate. Na famille na bino mutu okufa maladi ya sida azate, c'est parce que na famille na bino pe mutu asala kindumba akomi na niveau yo komi azate. Bo tika kokosela bandoki makambo susu. Ebele bozo nyokwa maiza pona kindoki ya ba famille na bino te. Ata na ba église moto febu te. Landela ndengo tambola na Nzambe. Je me répète, ndeko moko na Bible azalaki roi Saül. Zamba rejeta ye à cause ya mabe ou ya salaki. Il y a des gens, ils ont battu Zamba sa rejeté. Zonga na vie na yo, o tala lolenge o tambu sa vie na yo, o comprendre que des fois ils ont kindokite, Nzambe ne muto rejeté yo. Eza na ba pasteur o tezolo bao, ba tondisa ba stade, ba stade bikam, mais na moment oyo Nzamba rejeté ba. Eza na ba médecin, ba journaliste, eza na ba maître avocat, o Nzamba a rejeté. Mutu soki aza na Nzambe ye banaka, ke muto aza na Nzambe. Bravo Média, l'excellence qui attire.